Le plaisir est pour moi de savoir très nombreux, très nombreuses à suivre CL News TV de Yemen Christelle Rose Mamoulirani de la presse congolaise. Que je dis bonjour, je dis également bonjour à Papi de la Maison, également à Rocard Mizi, le mignon garçon qui nous suivent depuis la Milouse, également aussi à Esdras nous à vous tous qui nous suivez un net moment sur votre site. Merci à Air Max, merci aussi à Gola Mayala, notre camion, notre monteur, merci à toi, merci à bato nyonso balandaka biso de partout dans le monde, parce que bato ebele bazobenga, ah, toyoka monoko na bino te. Yango napesi mbote na français, bonjour, mbote na lingala, bonjour na baye nyonso balanda biso na Cameroun, na France, na Côte d'Ivoire, oyo balingaka toujours kolanda biso mpe mingi wana bafanatike na biso numéro 1, toujours bazalaka wana, bazapaka te mpona kolanda biso. Aujourd'hui, je reçois pour vous plutôt une star, une grande dame de la presse oyo bolingaka mingi, Odile Manzaka. Donc toyambi ye lelo na site na biso CN News TV, mopepe ya sika. Bonjour Odile. Oui, bonjour ma chérie, bonjour déjà na bato tout balingaka Odile Manzaka na bango, mwasi Nzambe par rapport à image, mokonzi ya mot d'ordre exécuté, Odile Manzaka ye eleki ya bato maintenant Fuji R9, moto apesa devoir na mombamba ti lelo maka trop. Nalingaka mama boye, napesa mbote epai ya grand prêtre Sule Bwangala, bambote ebele esika ozali, moninga ya Roger Likome na Genève, bambote ebele. Natali mosika, napesi mbote na Jean Bakukas, la billard de luxe, Clément Dangi na Londres, bambote ebele, mon vieux, hein, bienvenu Mangani l'Autrichien, l'homme de valeur, bambote ebele esika ozali, président du poule, mon cher, bambote ebele. Et puis nalobaka boye, bato tu balandaka biso na banet mpona komona biso nde toza boye, seke ezalaka ke mwa bato todedikasaka bango nde basalaka biso tozala. Yango toyebisaka bino, bomesana mabanga na partout nde oyokaka musique, oyoki libanga, seke a mpe fo libanga mposo tobwaki te. Soki biso tokolia makambo par rapport à image. Merci beaucoup na yo mpe ndenge okwei na palin, topanza ntekeka nde naloba. Merci. Oui, topanza ntekeka ndenge Odile auti koloba. Tozongi vraiment na kati parce que toyebi ke tu es une femme, toyebi mpe awa na ndako na yo, toye comprendre visite, histoire ya Gladys, la fille oyo baviolaki, parce que esali buzz partout dans le monde. Bamisusu babengi aventurière, bamisusu bafingifingi ye ke akosi boyeboye, kindumba na ye futi ye, me bapublier mutakala, bato nyonso bazomona. En tant que mwasi na moto apubliaki ye, soki soit disant mbanda na ye bande kowela mobali, en tant que mwasi, ntango omona baimage, esalaki yo ndenge nini? En tout cas, King Foreman Masiala depuis Paris, bambote ebele ve na ngai, Robert Kinzondo, mama Mokiri Eugénie, mama Claudine Kino, bambote ebele na bino. Par rapport à image, mwasi Nzambe alobaka boye, eloko ezoboma biso ezaka baeglise, eloko eboma biso eza baeglise. Mokolo baeglise babanda otika kotala baintérêt na bango, batala baintérêt na biso mpe kosala. Oui, parce que baeglise lelo so okei, omoni ndeti tolati boye, okokota ntango mosusu omonake oyi na bamasa. Par rapport à image ka nde ezalaka, oyoka baotelemisa bato $100 baleka. Talaka sikoyo, dilema nzaka azalaka na mwana na ye Kazis Varam, na okokoleka ntango mosusu na $100 te, naa na $10 moye naleka eza te, naka te mapamboli. Église lelo baosunga biso te, parce que omona tala ebele bapédé na Congo baotambola, baza l'aise. Mateya wana bakoteya bango ke mosala wana baosala eza mabe, mateya wana ezalaka te, parce que pasteur wamona so ateyi pédé, elongoli ndambo ya mabonza. Ozomona, ok, makambo eza ya omoni, makambo oyo nazoloba oyo fo toyeba nde ekosungama. Ozomona sikoyo, ngai naotanga na verset moko, Lévitique 18, Nzambe ayebisi Moïse, alobi na ye boye: "Tu ne coucheras point avec un homme comme on couche avec une femme, car c'est une abomination." Ozo comprendre? Le même verset, Nzambe aye koyebisa so Moïse: "Une femme ne s'approchera point à une bête pour se faire souiller, car c'est un péché." C'est que akoki mpe koloba makambo ya bapédé eza péché, malobi yango abomination, mais na église bakoka komema biso na mambo wana te. Ozomona, église esunga te. Toye kozonga na Bible, Nzambe alobi boye: "Femme, femme, soyez soumise et fidèle. Homme, aimez vos femmes." Nayebi te so comprendre mambo toso. Oui. Femme, soyez soumise et fidèle. Homme, aimez vos femmes. Oui. Eza péché te mobali aza na basi 5 ou 100, eza péché te, po mwasi nde moto akozalaka na mobali moko, azalaka fidèle. Ah bon? Edérange te mobali azala basi ata 50, edérange te. Soki sikoyo bato tu, basi tu bakoma comprendre ke. Soki ngai naza besoin nazala na mobali na kaka ngai moko, seke fo nasokolaka bien. Surtout eloko nabetaka se te, nabatelaka tomate un temps. Sikoyo yo olingi mobali azalaka ya yo, mais soki totali tomate na yo, bavota balemba. Tomate nde suni yo te. Eh, wana eza maîtresse. Sikoyo nakoti, nalati sikoyo ceinture. Ene ebandeli nazalaki kaka pepe. Odile a sikoyo maîtresse. Ozo comprendre? Soki olingi mobali azalaka ya yo, bongisa machine à voter. Tala bato bazonéglige batomate, bozoyeba te ke ezopesa makambo. Tala ve na biso, ve na biso Lumumba, que son âme repose en paix, babeta ye ba omona Limete kuna, okoka babenga ye héros national. Mais so totali bien, ve na biso Lumumba akufa mpona mboka te. Ve na biso Lumumba, biso tu toyebi ke ve akufa mpona tomate, mpona kolakisa ke tomate eza eloko moko clé. Tala baluki, bamoni basoda baya na machine ya vote na ondima te. Aboyi basoda bavote, mare azonga. Mais lelo bapesa titre monene, héros national. Soki olingi mobali azala kaka ya yo, tika komemaka batomate. Est ce que oyosala nini? Un temps oza na mwana palin tchaku, ozomemaka sikoyo bamachine à voter, livraison à domicile. Sikoyo ntango omema balivraison à domicile wana, ozoyeba teke élastique ya tomate elembaka. Sikoyo okokutana ndoko moko baya aziki, apesi cashman, ocomprendre? Azwi tomate wana, ekomi retraité te, ekomi sikoyo tomate ya retraité ya palais. Sikoyo ndoko ntanga bando olinga sikoyo, et puis ekoma eloko moko boyo te. Avant ozwa courrier, il faut faka nano, ozo comprendre? Sikoyo ndoko ntango atie tomate na ndako, akota boye, tomate ekoma mitraille, lèvre ekoya. Kasi fa sunga oti ake kozwa bacaku libanda, azwaka bango batomate. Yo kutu fo sepela na yo po bazovote bato, yo kutu oza no à l'aise, ozo comprendre? Ah, mama, yo ozobongisa na tomate, molinga oza eloko ka yanga. Yo ozebaka teke baoyiba bato bavoix, bazoyiba bavoix ke boyo okoma numéro 4, bazoyiba bavoix. Ata oleli, baoyebisa si baprêter serment, olele pa nani? Batika biloko wana. Mama, osoli mabe makasi. Moto abimisi motakala libanda ya moninga libanda boye, monde entier, aza moto oyo fo aza puni même na miso ya Nzambe. Eza eloko moko okoki kosala yango te, jamais, parce que yo mpe fo oyebaki mobali wana aza ya yo te. Yo mpo ozwaka epa moto, eza na esika moko te balatisa mwa mobali couche na hôpital, balobi ke mwasi na oyeyo ezala te. Ozoka mpe parcours ya mobali eza ebele. Ntango mosusu abandi na osuka na yo te. Bato babeta tolo mpo na mibali, lelo baza na bango peti. Moto mosusu akomprena e nzoka nde mbongo eleki mobali, akangama na mama mbongo. E nzoka nde makambo eza ebele. Okosambwisa mobali mpona, okosambwisa moninga mwasi mpona mobali te, parce que nini? Bapepe bamugu nga nde naza boye, jamais sa mama mbongo nakokalkule mama mobali. Kosala moninga biloko ya ndenge wana, ovandi mpo olie mpe fufu. Ah yaya, eloko osala lelo, soki ezongi na mwana te, kozonga même na likolo. Ntango naloba likolo, epa Nzambe te, parce que tout se fait, it se paye ici bas. Eloko nyonso kosala ayo, ofutama awa. Par rapport à image, nayebi te oyo na ngai nalobaka yango wana mpona ye. Merci, oui. En tout cas, so olingi mobali azala ya yo, batela tomate. Voilà. Batela tomate. Mais soki ekomi tra, mais oui, hein. Soki ekomi tra esi, mpo eza na batomate mosusu omona na bapasola trop, bavota trop, mpo eza na moto mosusu okekuta ye boye, alangwa déjà na mai. Siko ntango arécupéré tomate, mpo batomate mosusu ezalaka wana, ozomona epanzani susu. Ekomaka siko mabe, surtout so mobali atieli yo juri déjà, atieli yo juri, omona na yebisaka bango fo bozala loko dilema nzaka boye, tomate emata dodani awa. Soko omeki kutu, ata remorque eleka te. Il faut panga mpe kopanga nani maîtresse alata ceinture nzadi, okuta mama na Chabert. Merci, Odile Manza koloba bien. Donc nayebi ki esa plaisir na batéléspectateur. Tokɔta sikoyo na mozindo émission na biso. Odile Manzaka, yo mama rancune, pourquoi rancune na bato nyonso? Odile Manzaka, baproblème na bato nyonso. Tomonaka Karine Mokonzi ozalaka nini na problème oyo olangi Celeo Scram. Odile Manzaka, ezalaka nini yango? Vraiment, déjà ngai nazalaka sans microbe, sans rancune. Sauf que nalingaka kolakisa boye, motu lokola Selembwa, oh. Aza motu oyo toza na besoin nino na musique, mamikomisi na age ya ménopause na musique. Toza na posa na ye, mais ye amikomisi na age ya ménopause na musique. Aki ovanda na poto, kende no poto mpe ezala no à l'aise. Oke poto, obandi oluka baproblème, obandi omoni lelo so tomoni mwa moke azofinga bato, tolinga te, to encourageant déjà mutu azofinga mama mutu na nzela. Seke eza pembeni te mpo afinga mpe mama na yo. So omoni mwana mwa afingi mama motu, yo osepeli nango, afinga mpe mama no un jour. Pourquoi ezalaka ke mwana amankaka bamikolo, yo bokotelaka ye mokolo yango amanke mpe yo, eza plus grave koleka bamikolo amankaka. Ozomona, nayebi te, toza baanimateur lelo. Ngai nabeta mingi se te na mosala bato basalaka, bamisien na biso basalaka. Ozomona, Zache Landa, papa na Varan, bambote ebele esika wapi ezwi yo. Mi José la reine de Paris, Shaidana la princesse, ma copine privée et très proche, José Misenga la Thaïlande Van, bambote ebele na bino. Donc lelo tomona toza ba Cédric ya Mado abeti eloko na ye, aza na générique ne awa, epesa mpe makambo. Tolanda Lobeso na studio, elumbelumbe GDG ya nkoko beso pota makambo. Totala mpe Jericler, ma femme ya miel de son canon. A toza na studio lelo, Robinio Mundibu aza wana, bapesi makambo epa shomi nango de générique ye moko abwaka. Ozomona, 3 jours pa uti obeta siffle awa, na otanga eza bamisie ya baorchestre nyonso. Ngai natanga, nazalaka na ngai moto ya mutu te. Ozomona sikoyo, Sele Mbwa otangi wana, aza na bata ebele, akoya obunda na bango mpo libana na bakimisi ye, bakimisi ye pwani mpo moto epolaka. Bill Kinton aza awa, nauta obenge dernièrement, anayebisaki borne ebimi troisième na trace kano di le foto. Oyeba nini tokosola yango mpo tosala yango par rapport ya baimage. Ozomona, yo sikoyo okeoki okuta na mwana mwasi moko boye, alekisela ntango akanzondi, afingaka bato, nzoka nde afingaka ata alobaka kaka na danger na ye. Azalaki nango, efala akende poto, ata na aéroport ya Njili, esika baninga nyonso bamataka bata monoko mpo tokumisa yeke aza danger. Akenda poto na nzela Moscou, nzela bateka, esika batekaka balivre. Est ce que ye poto alinga akende ezala na nzela Moscou te? Ye fala akende na aéroport ya Njili, esika ba José Misenga bamata. Ozo comprendre, ye Selembwa ake poto na passeport ya bababa, bakenda basangana kuna. Ye mwana wana afingaka mampata, ye Selembwa aencourageant, alobi efa apesa ye brassard yango. Faye natuna ye mpo biso eza question, fo totunana. Yo Selembwa, okopesa ye brassard, okopesa ye brassard sur base de quoi? Donc toloba mpo na yo, yo osepeli ndenge acrache asima mpata, mais c'est pas intéressant, parce que so yo osepeli mpo moto acrache, afingi mutu, seke biso fo toya toexplike oke makambo osola eza yango te. Beta nde musique, bayoka makambo oyo. Mikolo bayosa bango te, bazoyiba nde bato bavoi. Mikolo so osali baventure, bayibi oyo bavoi. Ata oleli, bakoyebi so si baprêter serment. Ata oleli na français, bakoyoka yo te. Ozo comprendre? Beta musique, botika baventure. Ndeti moto lokola Selembo, oza mama na ventrier, otika lopango bakanga na niongo, ololobela yango, olingi kolobela yango te. Ah bon? Te, makambo yo okende koloba, opesi brassard, makambo ya brassard eza yo te. Brassard na oloba yango bien ke brassard eza innovation ya bato ya Bill Kinton. Yo moko ndenge oza na bando, obanda miziki ti esika oke ekomela na poto na passeport ya bambwa, otikala ozwa brassard te. Siko brassard oyo olingi opesa ya ndenge nini? Seke bino bokomosola na Cédrik ya Mado, osola ye na tekelo brassard, mpo moto akopesa bato babrassard eza ye, parce que ye nde baremeta brassard. Ozo comprendre, Selembo oza ventrier, tika biloko. Et puis soki ozolanda fiana mpoka ezwa ye tomate, kende kuna okekuta levo se diembela lastika tomate elemba. Odile Manzaka, mpo na yo siko de tele Oscar apesaki brassard na 2019, Fabi apesi Karine Mokonzi. Sikoyo na 2019 brassard opesa nani selon yo? Te, na minga apesa brassard te, parce que mamba brassard fo batuna Bill Kinton. Ye Selembo wana abenga no Bill Kinton apesi brassard. Ngai na moto apesa brassard te, napesa nani? Makambo ya brassard eza makambo ya Bill Kinton, eza makambo teke bato badiembela na nsima bato. Ozomona, makambo ya brassard eza makambo ya Bill Kinton. Batika na bango bavanti, batika kodiembela bato. Tosala mosala selon ndema. Oza animateur, ospira na yo déjà, oza na actualité te. Ozo comprendre, oki ofanda na poto, moi bato mosusu bakenda bango ofanda na bango na poto mpo ake na ye, mais eza teke soki oki ofanda na poto, moni eza actualité te, okomi odiembela. Sikoyo ozosepela bafingaka bato, yo ediembelaka na babétise wana oyo koloba makambo ezangela ntina, esimba te. Ngai nana moto apesa brassard te. Mokolo makambo wana eza Bill Kinton. Nana moto apesa brassard te, nayebi te. So makambo naoloba, nayebi yango te. Tozana na janvier, Odile, peut-être ti. Yo moni na décembre, ah te, moni na décembre te nde bafinga bato mpona basoso na bathomson na baloso. Bafingi bato apo na soso na loso décembre. Sikoyo bazabi, nayebi te. Élise Bokota, ata mosusu oyebi esika bazali. Mimi Chike bami check, donc jamais de check, voilà. Oui, Odile Manzaka, question na ngai eza boye: bafanatike na oyo nyonso balingaka o mpe bayebi ke Odile Manzaka okumisa Werrason, Igwe de la Forêt. Maintenant tomona mpe okangani photo to publie Odile Manzaka. Voilà, mais eza biloko mo boye na ndenge moko ya bien, nayebi te. Mi José la reine de Paris. Nasirka comprendre mamu nga na oloba Bula Mayola, bambote ebele, Kovo Star. Par rapport à image, ngai na pire petit ya Wera, mais naza porte parole ya Wera te. Tomona na Naza star petit. Oui, a star, nga mpe na star. Tomona na baorchestre ebele mo nde tosala no émission yaro owebi okeyamba Wera te, moi oyamba Odile Manzaka, mwasi Nzambe. Mpo na nani? Seke moto azolala mpe azo raison ke fonaka eyamba Wera, moto mosusu mpo aolala fonaka eyambaka Odile. Donc ye aza star, nga mpe na star. Yango moni eloko esalaka nga, ocomprendre, eloko esalaka nga, nazalaka nga na complexe na motu moko te. Nga moko déjà kutu ya na nga nde Nono Fuji akende États-Unis avant bamisie ebele abeta momamba. Lelo ata yo kutu oza na besoin nango te, ekoyela oka na ndako. Soki oke na bar, ekoya. Oza comprendre? Donc makambo wana tu nayebi yango bien. Sikoyo naloba nini? Na tomona te na orchestre moko basala recrutement ya baattaché de presse oyo basala recrutement. Eza na Maison Mère, eza wapi? Basala te. Siko baattaché de presse wana eutela wapi? Nga nalingaka nayeba. Banda makambo ya miziki ebanda, bave Lwambo bakenda. Ah, Papa Wemba, fala kozala oyo omona makambo etikali kobima na nsima na yo, papa, eh? Banda miziki ebanda, bave Lwambo nanu basala recrutement baporte ya baattaché de presse te. Ezalaka bamusicien, babilo mwa ndenge ezala baporte parole. Bachroniqueuse mpe bakomisa ya makasi onga attaché de presse ya mutu. Attaché de presse ya mutu, kasi bolobela makambo orchestre yango ki attaché de presse. Bacomprendre te ke bagénérique ebele ebeta te, bacomprendre te ke musique na biso eza lisusu te. Omoni makambo ya politique ndenge tolalisa musique ya, mais or ke musique eza eloko moko boye, eza politique, eza musique, eza ka likolo, parce que ntango bato bastresse na ma politique, musique nde moto eya mpo motu mo azalaki na stress, azali na stress, mayoki ndule mo boye, ntango mosusu ya Fally, ya Ferre, Héritier, ya bato wana tout edose mwa image. Mais tellement musique na biso. Bachroniqueur Fally Ipupa battre na élection. Bravo. Fally Ipupa, vraiment félicitations de King. Oui. Namoni musique na vraiment qui bien na élection. Omoni sikoyo ebundi na élection. Voilà. Te musique ka Fally Ipupa te, parce que ba musique pe bima ebele. So total pe toyoka mosusu abetaki soki nini awa. Donc ba musique ezalaki nango bien que Fally mbole omoni na musique oyo toza yango lelo, moto na moto na place na ye. Ba fan ba comprena déjà. Fan a comprena déjà, yebi ke eh nga nakobima te, naboma libumu na nga nzala mpona ke ebunda mpona makambo ya musique. Ozo comprendre? Bafan déjà bacomprena. Donc musique lelo eza so te neti ya Wera na JB ezalaka ke papa na ntango mosusu libala mo ekufi mpona Wera na JB. Yango mona alobaki le seul rancune oyo ebouleversa baaffaire ezalaka ya JB Mpiana. Ozo comprendre? Moi lelo tobeti lisolo ya Fally, aza mission na biso te. Bato baolanda biso eza ntango mosusu bato balanda nga na site mo balandi nga sikoyo na site na yo. Ozo comprendre? Ntango bacomprendre ke makambo tolinga baattaché de presse na bango baloba yango oyo, mais attaché de presse na bango, omona motu moko aloba mambo te. Attaché de presse moko ya fandi kaka boye: eh, Héritier eloko te, Wera eloko te, Fally eloko te, Robino nde makambo. Yango wana te bato bana besoin nango, bana besoin tolobaka Fally Ipupa ya mpena na bajoueur bauta libanda baya toye babeta na stade. Bravo Fally. Fally Ipupa asala bafeaturing na baarkili. Yango wana nde makambo opousse mission na bino liboso. Mais eza teke yo motu moko lokwa Ken Bampia kofandi, oza na problème ya pantalon, oza na problème ya baceinture, okanga na pantalon na lastique, soit na nini, na kitendi ou bien na chasse, oyamba moko olekana te, oyo bano crache, oyo banofinga bato lokwa, oyo banobungela bato basali musique, babundi na musique makasi lokwa baJB Mpiana, bakombo ekenda makasi likolo. Oyo banobungela bango mpe nenga na pose yo, tomoni yango mpe ebele na internet ezosokile. Odile Manzaka répond Ken Piana. Oui. Problème nini na Ken Piana, Odile Manzaka? Ken Bampiaka, nga kuna kozala na problème te mpona kocalcule te. Aza na problème ya langue. Lingala aloba yango bien te. Nayebi te so langue nini aloba bien, mpo so oza kokoka deya koloba lingala bien te, combien de fois français? Ken Bapiaka, banda bandosala émission na TV, natikala omona ayamba mission moko ya makasi te, namona te. Ozomona nde biso moko tokenda bino tie micro pa général oleko. Ken Bampiaka aza na, nayebi te abandi otiango journée. Biso tokendaka mpena bokesa bémission na bajean Gubali, bamanda chante, bato bala bongo mposala émission fo ozala. Ozomona bato wana bana batemps osala makambo wana te, me bazaka wana mpona kofinga bato. Mosala oyo bato bayebeli yo nango osala, olingi kosala te, olingi kokóma kisemba. Ozo comprendre? Nga nde naza boye, ezelanga batemps te, ezelanga baséjour te mpona sala émission na Wera, même pas ezelanga kuta te eloko moko te, parce que Wera nakomoni na lasamba, nakomoni partout. Nasala déjà télé réalité na ndako ya Wera, donc naza na besoin makambo wana ebele ebele wana te, parce que Wera aza grand star ya mboka. Odile Manzaka mpe aza mpe star. Ngai nde naza boye, naza danger que je suis. Nalengaka motu moko te, ozo comprendre? Nalenga motu moko te, mpo motu moko te omonaka na ntongo na biso alo nani botinda, jamais nasala mambo wana te. Nakenda bar te, nakenda boîte te, mpo namela mpe masanga te. Ozomona, Wera aza mpena bato oke bapesi musique makasi. Lelo omoni ke bango ebele epesa biso, tokóma ya misi ebele, eza bapartir ya bawera, bajibe, bakofi, oui, mais tozalaka te ka mpo toyambaka Wera. Tosunga baninga misusu oyo bayembaka mpe danger, bana bafin fond oyo baza na besoin biso mpe tobimisa bango. Ozomona, bawera baa na ba 20, baa déjà na baniveau ya ba 30. Tosala effort, tolukela bango mpe ba 1, 2, 3, ntina ba 10. Bato mo bayebana te, biso sikoyo tosali bayebana, tokoki kopesa bango mpe micro, aoyemba mpe azwi mpe ntango mosusu producteur na nzela na yo, na nzela Odile Manzaka. Ozo comprendre? Tosala ata mosusu exemple yango. Lelo Wera aza danger, aza ne mpe danger, JB mpe aza mpe danger, ainsi de suite. Donc mpo toloba mama Wera, Odile mama Wera, ozomona, tokosala mpe émission moko mosusu, totie mpe titre Wera son boyeboye. Tosali mpe émission, totieka mama moko babotali na nzela, moto asundoli ye, tia titre, tota so botala nani. Okomona mpe Wera atalami te, wana etalami koleka Wera, mpo bayebi déjà kombo ya Wera, bayokango déjà trop. Mais eloko wana eza lokola eloko mwa sika, fo baluka nini basali, batala yango. Voilà, eza ndenge moko. Sikoyo bamakambo wana, tokolinga kaka Wera kaka ye kaka te. 20 ans aza déjà 20 ans, ata aza te lelo a bayibi bavoix omoi teke azongeli répétition makasi, susu makasi moi te. Bayibi bavoix, bazoyiba bavoix, nazo so baosala bavantie te, ata oleli baoyebi biso te, baprêter da serment. Nayebi biso ke toluka siko tobimisa bato mpe ya série na biso te na sera Bodile mambo chronique. Omoni oyo baoya, oyo bango nde bato basalaki. Ngai na besoin nayamba nanga moto asala nga ata ba 1 million de vues te, ata asali vue moko. Mais soki ezaki ntango mosusu mama moko aoteka ndunda na oyamba ye, bato bozela nga nayamba Wera, eza nango danger te, eza nango eloko te. Mais naosala makambo ngai naye kosala na internet. Mais biso tomona ye mpe ke Ken Mpiana atakaki yo te, mais eloni ese oyo omoni ya mabe kati na ye oyo esepelisi yo te na musique na biso? Ken Mpiana atake nga te, mais atake musique. Atake musique, oui. Voilà, ye aza nani? Aza nani? Mosala nasala eza nini? Aza chroniqueur, soit disant aza chroniqueur. Atake nga te, matake nini? Musique. Mpo chronique ezala, fo nini ezala? Musique. Sans musique, chronique eza te. Ntango yo koma obungisa musique, tokotika yo te, parce que oboma mpe mosala na biso. Yo osala mosala na yo, oyoki te. Esobe auti oloba ngo clair, nasalaki mission, Esobe alobi clair ke même ntango naloba Wera abetaka musique, nayeba ekutu même pas ke Wera opostule. Nalobaki yango kaka, ezali kaka nalobaki yango kaka mbala moko boye, betaka musique. Elelo epesi makambo, ozo comprendre? Beta musique sa mosala na yo, oza na place wana te, mpo JB aza na bana, aza na famille, aza bandeko, bakofanda te bamona yo moto lokwa yo Ken Bampiaka oyo bando cracher sérieux, c'est pas intéressant, eza bien te. Puis nga grand frère na ngai ayembaka kuna na ntango okomosala déjà bon, fo balukelo motu mo nde Odile Manzaka aya koexpliquer yo nini yo ozali, nini ye azali. Oyebi nini aza chroniqueur, aluka moyen ati kosala mambo wana ezosopa biso, ebimisa biso basemba. Tolamukaka te, olati bien, olamuki na ntongo, olati bien, ofandi liboso écran mpo bando finga musicien mpona bato o bando finga, ozwi kaka bando finga. Ngai nde naza bofuna bando finga Fally, nafinga Ferre, nafinga Héritier mpona Fally. Pourquoi? Fally Ipupa aza na monoko oloba, Héritier aza na monoko oloba, monoko bayembelaka yango, baza yango ya kolobela. Ozo comprendre? Miel de son ndenge moko, lobeso pota ndenge moko. Oyebi te ke bakóma mpe bango moko mpe baleader na biso, toyokaka masolo ke bakóma mpe kofuta bachroniqueuse na bachroniqueur mpo bafingela. Parce que baza basemba, ozo comprendre? Parce que baza basemba. Nga déjà, ntango yo opesanga mbongo nafingela motu, na tuna yo opesanga mbongo, ofutanga mpo nafingela motu, c'est que yo oza capable te. Nga nde naa capable, c'est que ozwi nga na place na nga te, ozwi nga na place, otize ngai, oconsidérer nga te. Okomona, omoni nga lokola semba, lokola eloko moko boye, lokola shege moko boye, navanda bando fingelo bato. Yo danger, ovandi, otia kirda boye, soso nkangami moke na ndeni. So oza bezofinga bachroniqueur nino, bachroniqueur baosala makambo wana, nayebi te. Bomitia na basani na bino ko, bomizonga na bapo na bino. Mokolo chroniqueur na chroniqueuse bacomprendre nini baza ke musicien akokutana ne mpe boye, abangi, akoki mpe koapprocher te. Musicien fo aye epa na yo, apesi yo musique na ye, ayebisi: "Ah, yo oza chroniqueur, salanga bapromotion." Omoni relation boza nango na musicien, yango wana. Ndeti lelo namona bachroniqueuse ebele, nga mona kenda osala émission na motu moko boye, natie déjà Margot témoin. Aussi osala émission moko kotelema te, donc oye osala émission, oye so otika su na tomate. Loba olongoli mpe olati na liputa. Naobaye mambo oyo oyebiki bachroniqueuse, makambo osa namoni oyo ata ba 4 fois nakotanga bakombo te ya bamission na mpo bamasa nanga mpe baza na kati. Ozomona toyepela biso ya basalaki émission liboso na biso, biso toye tosali, moto toyali nyonso asali, oyoke tokoma okende kaka nde ezala badécodage ya batransport ya tikali na ye. Bon, otikali nini? Baquestion olinga otuna ye na nsima yango, olinga bobandela émission to otikali osani. Ozomona ntango bakovote vote vote, a baomema batomate, moto aleka na micro te. Omoni mwana wa mama Olangi, ntango ayaki a o ngai nakobungela Ferre, ngai na kosala boye, alobango, aloba likambo, aloba, aloba, aloba te. Ozo comprendre? A baoke tikela bamusicien batomate, bavote, baoleka te, bafinga. Mais ntango bakovote, bavote, bake votele oyo na moto apostilaki te, bayibi oyo bavoix wale. Ozwi micro ye, nga kuti nde naboye, naodimi nde nabimisa basecret. Yaya, to se respecte, toyeba nini toza. Ozomona tosuka na mbote eya teke so prêtre moko apesa okombo obwakaka ye akoma mobali no te. Bino naye boza na relation nini? Boza na relation libanga na faka. Donc bozaka eloko esangisa bino mibale, yango wana, parce que ye moto abengako alo pesi na nga nalanda baémission na yo. C'est bien, parce que eza considération. Moto moko ta mosusu mpa kobengo na ntongo alo odilema nzaka mwasi Nzambe, natala émission na, mais naza mpe na besoin par rapport à image yo mpe soki otalisi ete vie na ndenge bien, nga mpe so nasali boye, yo mpe fosala boye, parce que eza mosala na biso. Donc toyeba te eloko nini tosala. Oyebi motu mpo koma kuna, fo oyebake na osala nini. Ntango olingi oyeba te nini osala, yango omona lelo babuzo boye ekoma ebelebele. Ozo comprendre? Nayebi te mpo basite yango mpe ekoma nango ebele, yango bato baocomprendre te. Mpo na Ken Bampiaka, na opesa conseil boye: ayebaka aza mokolo afali, Fally aza leki ne makasi. Ya solo. Fally aza leki ne makasi, atika biloko osala, eza bien te. Omoni ye ndenge aza na akanisa tata mokoma jour baobete Fally mpo parke car mpo akita, babanga mpe makofi. Bato wana babangaka yango mpo moto aotindele ofingele moto asika oyo abunda mpona. Est ce que moto bala lokola Wera so nakolinga batia pota mpo na yo, aolinga te. Wera déjà oreconnaître te ke na ntina na osankaka ata finga moto bokombele fa yo yokanga so babeti Wera oya oya te. Sala mosala na yo, yango oyo nde epeso makambo. Ozomona, sala mosala na yo, eza te so osala mosala fo sasa yango susu na kisi okomosala yango. Mama oyo nalobaka, yo oza chroniqueur, bato balandaka yo, bato baza besoin information. Ozwi sotie esu na kisi, okomosala lokwa de mosala à la fois seke ezwa noka kisi ya mbongo, osala noki chronique te. Mais ntango ozwi so na kisi mpo bato balandanga ebele, omo te kosalela oyo te. Ozo comprendre? Ok, merci Odile Manzaka, tu étais vraiment clair na ba réponse na yo. Mais toyebi koza na studio, Odile Manzaka na studio, mais na ya ye moko notre bassiste Lofombo Bass, babi kilo ya Congo, kilo d'Afrique, oza na studio, mais na matanga omonani te, Odile. Oui, na matanga namonani te mpo moni biso bastar mikolo bawesa tozokomobanga. Oh, bobanga nini? Omoni te na matanga Sunda Basi babako toya te, ebembeki na biso mabe, tobanga mikolo. Mais vie na nga Sunda Basi, bambote ebele. Yo oyebi nde tokotyaka makambo to eza dans les bons. Yo oza vie na nga, so nayaki te, ezalaki kaka par rapport kaka ya mamambo ebele. Mais naza na studio, nazoyembela grand prêtre Sule Bwangala, moninga Roger Likombe na Genève. Tozoyemba ngo na PPSM, ayembaka pa Miel de Sang. Et puis na contacte mpe Abel de Charme Omba oyo ayembaka pa Kofi Olomide. Na contactaki mpe, oui, Abel déjà, mais Omba on dirait nanu yaye tozwi mpenza nanu baconclusion nango vraiment bien te. Mais Abel aza déjà d'accord, parce que ye aza na ye na groupe ya motu te nde tozosala yango. Mais bato bazela yango bientôt là, baosepela. Et nayebi ke makambo to eleka bien par rapport à image, nayebi te quoi. Okimaki, okima eponi. Nakima nini? Okima makofi. Non, nakima makofi wapi? Na nini? Na matanga. Te, oh, bo matanga na ngai, ngai nde naza boye, ngai mo mokonzi ya bamakofi te, ngai mokonzi ya bamakofi, ngai nde naza boye mokonzi ya badojo kaka ngai yeyo. Bato bakanisa teke lelo nde naoloba na ndenge ndema boye so te, te eloko te, sauf que naoloba ndenge ndema boye mpo par rapport à image nde naza na studio boye, naolinga trop kolobaka mpenza na batension likolo te. Ozomona mpo nazobanga, naza mpe motu taka mikolo baoyiba bavoix. Nalingi na nga te yaya, nalingi te yango moni naoloba boye. Mosala bacomptage. Mpo naboyi mpo atoki elela, baoyebi so serment, bakoyebisa yango, bakoyebisa, baozela te. Yango moni ngai eza bango ke le seul naoluka mpona apesa conseil ezaka Corneille Nanga. Le seul motu ngai naoluka kaka napesa conseil ezaka ye. Ozomona, en tout cas na matanga ve nabanga eloko te, eloko mo mpe naza na eloko nabanga te, mpo mpona makofi nga mo nabeta makofi, mpona makambo tout. Donc nga moko naya boba un coup bibon ezali, badeku mwangi ni zizi ezali, bacoup de tête mitraille naza nango. Donc naza moto ya bamambu tout, arai gaucher ezali, moto gâché ezali, donc tout okoluka epa na nga. Courrier okozwa courrier oyo, bagrèce nakopesa, naza na nyonso nde naza oyo likolo lokola bolas naza nango, zolo lokola mindele ezali. Donc mamu te oluka epa na nga, okuta nango. Mais naza epa vie matwaka mpona bato balinga ngai. Nayebi ke ve Robert Kinzondo akolanda, mama Mokire Génie, mama Claudine Kinwa, ve na biso Force, ve na biso King Foreman Masiala akolanda. Nayebi ke mwa twaka esala bino bien par rapport à image. Déjà bakokas la bière de luxe et toi mec, le rap n'est pas toi. Je pose chant mélangeant en rap. Osala mwa capella? Oui, na osala mpo bato mpe balinganga bacomprendre mpe oui, mpo bape batinda mpe bamike na bango oyo aza besoin libanga ya dédicace bango déjà, makambo tout dans les bons. Donc eza chant na rappe na kati, eza mwa baimage ebele par rapport à image. Nayebi te, naolela mpe nano Fuji, grand frère ya moto, soki akotia te eloko mo boye ndeti mpo ya tia printe. Donc makambo mombamba. Makambo. So nabimaka ata wana, nayebisaka ye obwaki nga, alobi na nga te, yo mokolo moto akobwaka yo. Natala boye Chabert, nazwa libanga te, ayebise babi yo oza boulangerie, jamais okolela paine ti lelo ve na omona mama na maître. Donc et toi mec, le rap n'est pas ton job. Si tu veux pas, rentre au Bas-Congo. Je rappe, je rime pas des primes. C'est pour cela que je frime, je les maîtrise. Et toi mec, le rap n'est pas ton job. Si tu veux pas, rends-nous la paix mec. Je rappe, je rime pas des primes. C'est pour cela que je frime, je les maîtrise. Alors si je rappe comme ça, je suis à Kinshasa. Et toi Mbakasa, Solisa Massa. Vous portez jean sale, vous êtes toujours ça dans la salle conférence. Nazui chance, chantant rappé, navandeli ponanko. Yakamasaki, Sasambo Kabaka, Tokolata Mayaka, na Epaka Bayaka. Moi je frappe les rap parce que je suis en Christ qui tu fais sur la croix pour que moi je sois sauvé. Non pas père, il est notre Dieu. Jésus, il était mort sur la croix, tu n'as qu'à croire mon frère. Alors quand je passe au Bandal avec mes sandales, pour rien faire louer l'Éternel, il est mon berger. Donc voilà, ce de bito betango trop, ba okanga par rapport à image, on te sara bango que biso ne doza ba hein, mwa babiloko ebele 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 mpe tozalaka nango, mpo so oyelinga mpe lamba na otonga, donc so oye mpe naloba na oreloba, soki oye mpe donc tout okoya kokutango mpa odilemantaka mwasi Nzambe ezangaka te. En tout cas Ken bapiaka conseil na opesa yo makasi, sala mosala na yo, mpo Vincent lelo so aza Werrason, c'est parce que alingai miziki. Kofi Olomide soko aza kwada koraman, bakombo tu bapesa ye mpona mosala na ye. Donc bamusicien tu toyokaka, donc bato ti ya danger kaka bamusicien te, eza bato toyokaka na bapolitike wana, so baza nde baza wana mpona mosala na bango. C'est que yo mpe mpo koma célèbre, même koleka bato omona danger ozofingela bato, eza kaka mosala na yo moto ekomi so célèbre. Ozo comprendre ngai nango te mpona finga motu ta mosusu mpona JB Mpiana, eza impossible, parce que non, namona Daida ya ofinga motu mpona papa na ye te. Ocomprendre, misi akobongisa journaliste to chroniqueur aza te, parce que bafamille na bango eza ebele, mosusu na bayakishasa te. Eloko ezosala biso mpasi, bozaka nyonso makambo balukelaka biso. Oyebi banda mpe na biso King Caster, que son âme repose un peu, adayaka nde batiaka camion fele baya kolela ve King, bato wana bazonga te. Yango moni encombrement tokóma nango lelo. Ah bon? Mais nazo biso vérité, ozo comprendre, yango moni encombrement tokóma nango lelo. Mais soki olingi ozala oyo olingi ozala lobi ya danger, danger, pesa valeur na mosala na yo. Mais ntango ozolinga opesa valeur na mosala no, tokóma semba ya musicien, ye aza na mama na papa na bafamille oyo ntango mosusu balobaka même koleka yo. Ye moko so osali kalki, monoko ne ezaka ya kolela fufu te, na bajetem aza premier, mais kofinga ya kofinga bato azokoka koloba te, c'est que azogarde personnalité na ye. Alors yo kogarde ya yo to yo kofinga bato mpo na ye ta place nini ozala? Oza place bino mo botya place yango, bozala boza basemba, balesheki, bamatiaba, bapompon, to bozalaka bapare-choc, mpo un pare-choc c'est un PD, eh? So bafingo pare-choc nano bango lelo sikoyo, mais eza bama mosusu wana na kodevale te, mpo wana fo benga maîtresse, wana eza cour moma bakotelaka yango. Yaya, tomipesa valeur na mosala oyo. Ofinga motu mpo na motu, motu yango aza na bandeko na ebele bakobanda ofinga lelo ti lobi, basalaka yango te. Misusu baa na bafamille na libanda, baÉtats-Unis, banini. Yo fanda oyo banda osala mambo oyo, yaya atika famille na ye mpo na yo, ata memi yo soki wapi, ata te akende wapi, yaya aolingo jamais koleka bandeko na ye. Et puis mokolo babeto otikala omona te elongi na ye ta yo aoya osala nini? Mpe so bakangi yo, ah, yo mo moto oyeba place baoyibelo bavoi. Merci. Merci beaucoup. C'était là Odile Manzaka. Azaki vraiment bref, na ba question na répondre à biso ba question vraiment eleki vraiment kitoko mingi. Merci na bino nyonso bozalaki branché mpona kolanda biso sur votre site Cell News. Merci à Papi Nzola Miso, Babi, merci à Christelle Rose Mamoula parisienne. Babi Paris nde kuna kitoko. Merci aussi à Rocard Mizi, le mignon garçon de Milouz. Merci à Esdras Lukanou, merci à Célé Dubois, merci à Dichu Mangombe, merci à vous tous qui nous suivez à un net moment. Merci aussi à Leader Ferré, Babi Leader Ferré Nabango, merci. Merci à Bruno. Merci à Air Max pour les images. Merci aussi à celui qu'on appelle Golo Mayala, Babi Golo Mayala, notre réalisateur major, Babi Monta de Salima Tom et Jerry. Le numéro de notre émission. On se retrouve la prochaine numéro, on va boire. Au boire. Il faut boire. Bon, on a boire, on a fandi boy. Ata bino moko. À vous. Tozopesa Odile Manzaka quelques gens oza na bango ya kobwaka, ya pas de souci, hein. En tout cas, merci beaucoup. En tout cas, so na bwaka etelinga obeta mabe mpona pesi mpe na mare te. Ya solo. Donc numéro na ngai ya telefone, bato tu balingaka Odile Manzaka mwasi Nzambe, +243 90 74 81 187, +243 90 74 81 187. En tout cas, wana so oza besoin Odile Manzaka mobimba, Facebook na nga Manzaka Odile. Donc so obeti wana mobimba, mamo nabosani te kopesa mbote na Jean Bakukas, la bière de luxe, bienvenue Mangani l'Autrichien, mon vieux Nathalie namoni, ve na biso bienvenue Mangani l'Autrichien, Jean Matondo, Mama Claudine Kino, Mama Mukiri Eugénie, ve Robert Kinzondo, Élysée Bokota Bokota Skin, bambote ebele, grand potre Sule Bwangala yo yango wana, ve na ngai nayebi te quoi. Donc le roi deya babotelanga bambota yango image, en tout cas image ekimi vraiment. Mais merci beaucoup na bino tout bolingaka mwasi Nzambe Odile Manzaka na bino yeyo mpona kozwa ye. Eza mpona badédicace na bino. Si Info TV, mpona badédicace tout bato baza na besoin babima vraiment na nzembo na nga, na nzembo ya oyo naoyembela grand pote sous le bonga ya moninga Roger Likomi na Genève, +243 90 74 81 187. En tout cas wana vraiment mobimba mbala moko ozwi ngai. Mbote mingi na Élysée Bokota, merci beaucoup Zachelanda papa na Varam, nabosani TV na ngai nu Jack, merci beaucoup na nzembo osalaki odédicace ngai, merci beaucoup. Mais bato baotuna ngai yango ve nu Jack abwaki yo Odile Manzaka kosilisa yango, bazoyeba te na kosilisa nini. Donc fe fo tokutana mpo nayeba na ngai nasilisa nini. Donc mbote ebele na shomi na ngwei mpo na libanga, merci beaucoup eyokani, merci beaucoup la Sopota, merci na bino tout. Donc on est ensemble. Oui, merci. C'était Odile Manzaka, nabosanaki ya libanga te, jamais nabosana ye. Babi toko recevoir aza singela, to recevoir yango kala mingi te. Toyebi ke biso totya motu libanga na kati esala vraiment bien. Papi Michopo, merci na yo. Babi moto moko bien wana na bafrance, merci na yo. Gola Mayala. Gola Mayala ngo mpo olingi fort. Gola Mayala, réalisateur majeur nanga, ye ntavotaka te, aza mare. Naoluka numéro ya Corneille nanga mpona pia conseil na bachiffre tuka mibala suki ezanga nakozwango mpana. Wana après émission. Merci. Naoluka yo numéro ya Corneille nanga, peut-être eko se retrouver awa. Merci na bino nyonso ozalaki ebele. Oui, babi bambote na ngai na ye moko Papi Michopo, prêtre, préfet ya Dion, ya Dijon na France, préfet ya Dijon na France, merci na yo. Babi Papi Michopo, préfet na bango ya Dijon na France, merci na yo. Merci na baye nyonso vous êtes toujours branché sur Cell News. Abonnez-vous toujours massivement, babi kande bozo ebele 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 bongo tosala vraiment bien. On se retrouve à la prochaine numéro de notre émission. Bye bye.